Shalom, na pesi binombo te na kombo na Yesu. J'espère que vous allez bien, ngapi naza bien par la grâce de Dieu dans batela. Thème nous to partager le lot le bien attristé par le Saint-Esprit de Dieu. Suite au tangi na Éphésiens 4 to verset 30 to tangi na kombo na Yesu. Saint-Esprit de Dieu par lequel vous avez été scellés pour les jours de la rédemption. Amen. Bible bisi biso to attristé molimo santé. Oui, pesa mila kibiso na mokolo ya rédemption. Totika koyokisa molimo santo pasi. Totika ko attristé molimo santo. Toza ko attristé molimo santo na masumo tozo sala jour et nuit. Toza ko attristé molimo santo na bakoutrema na biso ya mabe. Masumo tozo commettre du jour et nuit tozo ko attristé molimo santo. Tozo pesa molimo santo pasi. Bande konangai tokima masumo. Tokima mabe. Toki m'entourage à ma bé, toki ma baningo bazo ma biso na nzela mabe. Pourtant on nyonso to sala ka masumu bande kunanga eza lokola tozo sa Jésus Christ sur la croix. Tant on nyonso to yibaka, to fingaka, to tongaka, to bomaka, to kenda bandaka banganga. Tozo sa Jésus Christ sur la croix. Tozo crucifié Jésus Christ. Nyonso to sala kamabe tozong sa Jésus Christ sur la croix. Nango to éviter vraiment to sanga molimo santa sunga biso to tambola malamu to kima masumu to tika kwa triste molimo santo. Ndeko nango za molimo santo kati no ezangolu. Ezangolu Mungu na okoka usimba yote parce que molimo santo ofanda kati na yo. Molimo santo azo guider azo tambusa yo mais toi triste kaye tant to sala masumu tant to sala masumu molimo santo akimaka tant to sala masumu molimo santo to triste kaye omona saint esprit akimaka biso ndeto epepi yango ndo monaka accès et pesa mana diable po ya kosimba biso parce que mabena biso ekimisi molimo santo tant molimo santo okima. Donc, molimo santo okima ozasuna protection te omona satan ozasuna facilité ya ko simba yo parce que molimo santo azasu kati na yete na yango to keba na ko triste molimo santo to keba na tamboli na biso to keba na mabe tozo sala to dinga tozo sa Jésus Christ de Nazareth sur la croix te ndeko na ngai soko yibo za na camarade moko ya za coach na yo ya péché yenda ko chakayo ala saronde nya ko sala masumu. Ndeko nanga le choix est clair parce que le salut est individuel. Mutuna muta ko rendre compte liboso nzambe ndenge na tambusa ebo mona ye. Soko zo mona camarade moko memela ka yo rien. Ye azande coach na yo, yenda azo lakso koma, azo préparer le nzela ya enfer. Ndeko nanga kata relation wana. Kata relation wana. Abraham ba yo kana kitena ndeko ne Lot ba kabwanaki. Séparation eza nango lisumu te, division des eza lisumu, mais séparation eza lisumu te. Séparer na sala séparation na entourage à mabe, sala séparation na ba coach na moto bikaza coach à péché. Yende muta coach akayo vraiment la seconde nya ko yiba. Yenda coach akayo la seconde nya ko tonga. Yenda coach akayo la seconde nya ko sala kindumba. Yenda coach akayo na nzira ba nganga. Camarade bon aza camarade ovanda na été. Aza camarade ya ko éviter parce que azo préparer lo nzela ya enfer, yondo zo yebate. Éviter ye na mabo ya zo sala yo la kisa nzela nzambe te yakaye soka boy na yeko yokela yo soka boy na yeko na nzela na yo ndeko nanga le choix est clair séparer na ye bo sala séparation tika continuer na mabe na ye nzamba mona vraiment que yo te yaki yo la kisa ke nzela nzambe yenda boya kine kuna nzela nzambe okoki ko continuer ko zana muta bongo te sala séparation na ba camarade na sonabe parce que na mokili kutu ba mbuma malamu. Les bébés s'arrambent ma bé. Bible les les mauvaises compagnies corrompent des bonnes mœurs. Baniga ma bé, baby saka oya malamu. Évitez entourage à ma bé. Évitez ba camarade à ma bé. Tout ce qui a tressé molimo santo. Oh Jésus-Christ a salakate, yo peut ko salangote. Parce que Jésus-Christ de Nazareth, azande modèle nabiso, c'est lui qui est notre modèle. Aza modèle nabiso. Yesu soka kotara boîte te yo mwana nzambo ko kota boîte te Yesu amela masangate ko komela masangate Yesu ayibaka ta tongaka te yo poko ko sala ngote ke ta etaki mwana nzambe na yebi ke za facilité parce que tozala mokila masumu mais to senga ka nzambe asunga biso na molimo santo asala biso ngolu vraiment to atrista ka ete to kimisa ka ekati na biso te parce que kozanga molimo santo tozana biso eloko te so to atrista ka na mabi to salaka tango nyoso to crucifié ka Jésus Christ de Nazareth dans mabi to salaka to zonga ka Yesu sur la croix kokota Yesu bisika salité te éviter kokota Yesu na banda kwa nganga. Molimo santo avandi kasi na yo parce que Bible dit si je vis ce n'est plus moi qui vis c'est Christ qui vit en moi. C'est Christ qui vit en moi.
yo oyebi ke yesu avandaka kati na yo évite komema yesu bisika salité évite komema yesu na bandako ya banganga évite kokotisa yesu na baboîte de nuit évite kokotisa yesu esika matongi esika koyiba esika koboma évite komema yesu bisika salité wana honore molimo santo aza kati na yo honore nzambo aza kati na yo tika ko attriste molimo santo na conduite na yo ya mabe kima entourage ya mabe kima ba camarade ya mabe parce que le salut est individuel ndeko na ngai linga kutu babenga yo ya mona kayenda aza mosantu oza na yo mosantu te ozo préparer ndi nzela na yo parce que biso tuna mokili oyo toza ba passager tokoleka mutu na mutu ko rendre compte liboso ya nzambe ndenge atambusaki bomoi na ye soki ozo continuer na entourage ya mabe la foi vient de ce qu'on attend essaie de koyoka kaka ngala yibaka nange sala nange logo te ngala sala na kindumbe sala nange logo te est-ce que banana bana ko yiba est-ce que c'est ba bomanga ndakena na ndaka banganga koluka solution likambwe kutu nazwa solution essaie de koyoka camarade wana essaie de koyoka camarade wana bible je bisa sur la foi vient de ce qu'on attend o to yoka ka nde kolisa kondima na biso essaie de kokanga manaye essaie de koyoka ba futilité na ye essaie de koyoka makambu na mabe yo po komona soko za makasite omona camarade wana mabe akoya kolonga yo nesika yo longa yo mema dans le Seigneur yo ko suko za forte omona camarade wana mabe akoya kolonga yo amemi ona nzela mabe oko attriste molimo santo yango na faut ko éviter entourage à mabe il faut ko éviter ba camarade à mabe essayer de koyoka ngala yibaka nange sala ke logo te ngala kena na bandaka banganga sala luto comme si yo poko luka omeka na komeka wana pe ekomema yo na liwa ekomema na nzela mabende le salaire du péché c'est la mort ndeko na lumière na ténèbres eyokanaka te lumière na ténèbres jamais etambolaka nzela moko yo obengami mwana nzambe oyebi ke oza lumière parce que molimo santo avanda kati na yo oza lumière jamais okoki kotambola na ténèbres okoki kotambola na ténèbres lumière na ténèbres etambolaka nzela moko te bible eyebisi biso bato mbala so boyokani te bokabwana oyo ake na gauche oyo ake na droite ndenge Abraham akabwana kina Lord bible je biso eloko oyo soki eza occasion de chute mpona yo soki omoni eloko wana eza occasion de chute mpona yo ndeko na nga bible elobi kata loboko wana kata yango malamu kuta okota na lola loboko ya ndambu ke ozala maboko mibale okende enfer ndeko oyebika aza occasion de chute mpona yo soki oyebika oza na ndeko moko oza na camarade moko ye soki abengi yo ezalaka kotonga bato ezalaka koloba mabe ya bato ye aza coach ya kotonga ye nde azokoche yo azolakisa ndenge nini ya kotonga ndeko na ngai kima ye teya ye nanu avant okima ye nanu yo teya ye yebisi ye kotonga eza mabe totika vie oyo yesu azozonga kala te eteke mwana nzambe ozotalisa eloba yesu azozonga kala te totika vie ya kotonga totika makambo tozosala eza dine te na biso bana nzambe soki bakomi koloba na yo alongwa kuna yo ozomona yo nde oza mosantu yo nde boye soki azoboya nde koyoka conseil na yo eloko yo osala le choix est clair koyoka nosoni te ndeko na nga yo kima ye banda kobondela mpo na ye na mosika banda kobondela mpo na ye na mosika me koaproche ye lisusu te parce que nzambe amoni koteye oteyi atika masumu alingi na ye te oteyi atika bandaka banganga alingi na ye te oteyi atika kolango alingi na ye te oteyi atika mibala bato alingi na ye te oteyi atika kindumba alingi na ye te nzambe amoni osali mosala na yo tellement que alingi na ye te yo mpo koki kocontinue kotambola na ye te parce que yo oza lumière ye aza ténèbre donc lumière na ténèbre ekoki kotambola esika moko te évite ye kime ye donc évite ye yo kima na oye nayebi eza na bacamarade ebele babebisa via bacamarade na bango tomona yango trop toyoka epuis tomona bato balakisa banzela mabe omona bango mingi bazalaka sauve ka oyo alandaka bango ye nde akenda kozinga na libulu na yango fo tozala prudent totika koatriste molimo santu tozwi grâce babiso toyebi nzambe lelo tozwi grâce parce que eza na bato ebele na mokili oyo bayebi nzambe te koyeba nzambe ndeko na nga eza ngolu kozala na molimo santu kati no eza ngolu eleki bangolu nyonso eza ngolu totika koatriste molimo santu totika komema yesu bisika salite totika komema yesu bisika masumu parce que topesaka ye pasi ntango toyibaka topesaka ye pasi ntango totongaka tobomaka topesaka molimo santu mpasi toatristaka ye directement lisumu ekabolaka biso na molimo santu omona nde accès epesamaka pa diabe mpo ya kosakaje biso parce que molimo santu aza so kati na biso te molimo santu nde eprotegeaka biso nde aprotegeaka biso na mabe molimo santu nde atambolisaka biso bisika oyo yesu akota te ndeko na ngai yo kokota te oyo yesu asala te yo mpe kosala te kolanda bakamaradi te kolanda bato ya mokili te ndima babenga oyo yuma mpo na yesu
Ndima babenga yo asota pona Yesu. Baninga bazosepela baokele bambiance, baokele ba boîte de nuit. Baninga baokesala ba loyenge, yeka Bible, ndeko nanga ndima babenga yo yuma pona Yesu. Obomisa nzela na yo parce que tout passera. Bisengo nyonso mokilo na makambo lango ekoleka. O ekoleka te eza parole de Dieu. Simba yango ezala comme un trésor okolinga kutu te muta botola o yango. Ba botola o nyonso ba botola o Yesu te. Linga ozanga ba camarades ba kima yo mazala na Yesu. Zanga na yo mbongo, zanga na yo ba camarades. Zanga na yo nyonso ko zanga na mokilo ndeko nanga me kozanga Yesu te. Kozanga Yesu te. Kozala na Yesu ndeko nanga ozana nyonso. Kozala na Yesu ndeko nanga ozana nyonso. Ndima babenga wa sota. Ndima babenga oye pena mona ka yende musanto yende mutu akokota lola. Ba pesa ba kombu nyonso ba pesa yo. Mona ngo normal. Mona ngo normal sala yo pasite. Yesu alba kutu soki nzeta mobesu ba sala ye o ba koya ko sala bo ba biso to zaba nzeta ko kauka. Ndimo sepelisa nzambe na yo ko sepelisa no o sepelisa bato ya mokili sepelisa nzambe na yo eloko nzambe alobi ke eza mabe yo etake mwana nzambe na bikela makasi na biso moko to koka te mais to senga ka molimo santo asunga biso to koka to atristaka ete to yokisaka epasi te parce que tozwi ngolu ba biso to yebi nzambe tozwi ngolu bandeko na ngai parce que eza na bekolo ebele bayebi nzambe te bekolo ebele kino lelo baosambela banzambe ya bikeko eza na mabote ebele ti lelo baza na perdition biso totrouve grâce ya koyeba nzambe ya koyamba Jésus Christ de Nazareth comme notre sauveur et Seigneur. En tout cas tosimba Yesu wana bandeko na ngai tokangama na Yesu wana parce que oyo eza richesse moko kokokanisa wana richesse mosusu te na ntina na moi oyo tosimba trésor oyo liloba nzambe eza bomoi liloba nzambe eza lisekwa liloba nzambe eza mbongo liloba nzambe eza nyonso oyo tokoki koluka na se na moi oyo tozonka dans la parole de Dieu. Ndima otika ozanga na bato me ozala na Yesu. Ndima ozanga no bacamarade me ezala na Yesu po Yesu nde moninga malamu. Yesu akotika yo te ndeko nanga ata na ntango apasi na bisengo ozalaka na Yesu. Yesu akozala na yo na bitapasi aokima yo te na bisengo aozala na yo tina kunda ntango batokufa komona baki bakundi yo mobali na ta balingaka o mingi mobali no ndima talala no na cimetière ozonga bakamarade no baozonga bana no baozonga otikalaka na Yesu donc moto odecevoir te na vie ndeko nanga eza Yesu. Mobala koloba na linga mwasi nanga nakokena mwasi nanga jamais kolinga bakunda ye na mwasi na ye libulu moko mwasi pe ndenge moko ata balinga mobali ne ndenge nini jamais kolinga bakunda yela mobali na ye libulu moko mais Yesu aozala na yo lelo lobi pe libela na libela tina kunda Yesu otika yo te Yesu ozala na yo ndeko nanga sepelisa nzambe totika kwa triste molimo santo to sepelisa bata mokili te kima ba entourage mabe kima ba camarade mabe kima bango po sepelisa nzambe na yo ozo te ya bango balingi na bango te ola se bango nzela nzambe balingi na bango te bango bazwaka ko coacher yo po baboyi ko kena faire bango moko bazoluka ba candidat ni ba omema na faire yo boya na okozala candidat à faire boya na oko participer na masumu na bango prêcher bango so ba boyi yo kima bango kabwana na bango badako bondela pona bango na musika bondela nzamba sala bango ngolu ba ye bondela nzamba sala bango ngolu babima na via masumu batika ndaka banganga batika kimoyibi batika loyenge parce que bisonga mokili na makambo lango ekoleka eloko moko te kotika l'éternel na mokili oyo biso nyonso pe tokoleka mutu na mutu akorendre compte liboso nzambe ndenge atambwisaki bomoi na ye parce que babimisala na biso malamu yango nde kolanda biso oyo tokosala mabe yango mpe kolanda biso to préparer éternité na biso bandeko na ngai to préparer éternité na biso mokolo kosamba devant tribunal na nzambe camarade na ozala te mobali na ozala te baotiela o télévision yo moko na mokeli na yo obanda kosamba moto okotelo mpe kuna ozala te omutu akozala te ozaka yo moko na nzambe le salut est individuel ndeko nanga sepelisa nzambe na yo bongisa etamboli na otango oza nao na se na moi oyo ndeko nanga bongisa marche na yo na nzambe bongisa marche na yo na nzambe bongisa marche na yo éviter maboko milai éviter kosala bato mabe éviter koyiba éviter kotonga éviter bandako banganga éviter idolâtrie éviter kosambela banzamba bikeko
bato okanga mazita na motema na yo olobaki ngai tina kokufa na otika kolobisa ete ndeko nanga bana kofongola lizita wana bana kolibere ndeko wana na motema na yo bimisa ndeko wana otia na kati ya prison ya motema na yo bimisa na prison oyo otia na kati ya motema na yo oboya kolimbisa mpona mabe moko asala yo ndeko na ngai biso nyonso tosalaka masumu nzambe oyo alola soki atala mabe na biso ndeko na ngai peut-être ngai na oleo towana bomoi te parce que tosumukaka mikolo nyonso nzambe asala me nzambe akitisa ngolu mpe mawane likolo na biso azolalisa biso azolamusa biso azobatela biso malgré mabe na ye malgré mabe na biso nzambe azobatela biso nde bibele ebisi biso abimisaka moi na ye mpona bato mabe na bato malamu nzambe azosala biso ngolu azotikela biso temps mpo tose repentir nzambe azotikela biso temps mpo tobongisa marche na biso na nzambe nzambe asepela na liwa moto masumu te nzambe azotikela biso temps tobongola mitema nzambe azotikela biso temps pourtant à kozonga to rata enlèvement te parce que celui Jésus-Christ de Nazareth ça le ba yakaka lelo ndeko ngana njimite ngana to mona nzambe si to mona lo les aka ngolu eza ngolu parce que to sumu kaka er nyoso na ba penser na makanisi to sumu kaka okotala lo mo bolula osali lisumu o envier mutu osali lisumu er nyoso to sumu kaka yo nzamba zo umela pona kozonga nde batu musoro baka yeso ngo banda to banda kozela banda to banda kozela ti lelo ayaka kaka te biso pe to kolema te koloba kaka Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt ndenga lobaka ko ya lokola moyibi ngana onde kolanga to yibi te mais to yeba ngo kaka Yesu akozonga to kolemba pe koloba yango te parce que za mission atinda biso to continuer kaka koloba que Jésus-Christ de Nazareth revient bientôt to bongisa marche na biso soki azowumela mpona kozonga parce que azotikela biso temps tobongola mitema mpo soki aye lelo ndeko na ngai soki Yesu azongi lelo azotala ke dino tozala kobongama te azotala marche na biso yango mona azotikela biso temps to se repentir na bamabe oyo tosala nzambe azotikela biso temps otala non mwana nga abandaka masumu moko 10 atiki deja 8 etikeli kaka masumu moko mibale azokoka kotika te donc fa tika masumu wana mibale avanga na zonga nzambe azotikela biso temps po tokóma ya kokoka nzambe atikela biso temps yanga azowumela mpona koya mpo yebi soki akiti lelo peut-être ngana tomona nzambe te yanga azotikela biso temps alingaka masumu te alingi biso bato masumu tobongola motema toya pa na ye tobongisa nzela na biso akende abaka akeyaki kobongisela biso esika mpo ya kozonga aya kozwa biso ake kobongisela biso esika akozonga aya kozwa biso tobongisa etamboli na biso po tokende kokota na mboka papa tokende kokota bisika oyo Yesu abongisi mpona biso esika akenda kobongisela biso tomona yango tokomona yango ndenge nini fo totambola malamu totika koatriste molimo santu totika komema molimo santu bisika ya salite totika kokimisa molimo santu na mabe na biso totika koyina totika kotonga totika koboma totika kindumba totika bandako banganga totika kwa triste molimo santo tokabona na entourage ya mabe tokima baninga mabe tokima baningo bazokotie biso na masumu tokima bango tobondela mpona bango na musika ata balobiki ya koma mosanto yatikale ndeko nanga ndima esala nango pasi te ya moraka ye mosanto ye nda omona lole esala o pasi te yo nde sepelisa nzambe pasi nga nazoteya yo tika masumu tika kotonga yo olingi na yo te ngona okontinue kovivre na yo te na boyinga na participer na masumu na yo na boyinga pe na nzela na po menga lobi na faire na boyi na ngai yango na kimi na ngai yo esa nango lisumu te tosali na biso séparation mais na motema na kolingo poza ndeko na ngai na kolingo poza ki muninga na ngai mais na kimi yo parce que ozamboma mabe so na continue kovanda na yo opolisa ngai donc na kimi yo poza mboma mabe po olingi koyoka conseil te olingi nzela nzambe te yo oza ténèbre nga naza lumière tokoki kotambola ensemble te parce que tozoyokana te tokontinue kotambola koma tozoyokana te bongisa marche na yo zonga na sa makolo na nzambe ndenge no tokozonga na baninga mais tellement ozolingana te tokontinue marche nano totambola nao koma parce que tozoyokana te bible yebisi biso soki limboko leza okazo lishili mpona okata yango na kati na nga relation na parce que marche na yo eza malamu te ndeko nanga koyoka soni te bongisa nzela na yo tobondela mpona bango bazotambolaka na via masumu kino lelo oyo bazosalaka mabe ya ndenge na ndenge kino lelo baboyi kotika bavie biso tozalaka nango kala totika biso totrouve grâce nzambe asali biso ngolu tobandaki komela masanga tobandaki kokota baboite tomoni keza nango na litomba te
toza litomba te biso so bata masumu baninga nango bozaka na viona le botika viona ezo memana liwa viona futaka mabe viona conséquence nango eza boye bolingi koyoka te siko etaki nga mwana nzambe na osa nini na okima yo siko na obondela pona ona musika pona te yo ndenge nyonso boyi na boyi nanga o affecte nga lobi na boyi nanga lobi ozongisa nga so na viona zalaki nango wana na boyi ozongisa so na libulu aliwa na zalaki esika yesu aosi kobimisa ngai tele moso boya koyoka conseil na osa nini na okima na ngai yo naze nemi na ote na koyina ote parce que moto ayinaka omona nzambe te aomona nzambe te nzambe atikela biso bolingo abi aimez-vous les uns les autres nakolinga yo etake ser na ngai nakolinga yo me nakozala so contact na yo te parce que oza mbuma kopola so na continue na yo okopolisa mpe ngai nazoprépare éternité na ngai nazoprépare alliance nango nasala na nzambe naboyi nabebisa alliance na ngai nasala na nzambe il faut na honore moto oyo ahonora ngai il faut na honore nzambe oyo abimisanga na kati ya masumu il faut na honore nzambe oyo abimisanga na kati ya kindumba nzambe oyo abimisanga na kati ya milangwa nzambe oyo abimisanga na kati ya babar nzambe abimisanga na kati ya mabe ya mokili oyo nzambe abimisanga na liwa il faut na honore ye azo mérite honneur il faut na honore ye po combien basalaki ndumba bakufa combien bayiba bakufa combien bamela masanga babela bacancer bakufa me ngalo ndeko nanga nzambe asali biso ngolu malgré masanga malgré kindumba malgré mabe tosala malgré baboîte malgré bamasumu tosala nzambe apermetaki te mabe komela biso nzambe asali biso ngolu tokoki koatriste molimo santu te mpo na bato tokoki komema yesu te bisika oyo mabe bisika oyo salite oyo abimisaki biso tozongisa ye lisusu kuna tokoki kokontinue kaka na baentourage ya mabe te mpo toatristaka molimo santu il faut tohonore nzambe ahonora biso parce que kobengaka mwana nzambe eza ngolu moko inexplicable eza ngolu moko nayebi te koma nakoki koexplike yango oyo eleki bangolu nyonso kobenga mwana nzambe eza ngolu koyeba yesu eza ngolu koyeba yesu eza ngolu kobenga mwana nzambe ndeko na nga eza ngolu kolinga kobungisa ngolu na yo te mpona bisonga mokilo na makambo nango ekoleka mokilo na makambo nango ekoleka eloko moko te kotikala éternel na mokili oyo e mutu na mutu akorendre compte liboso ya nzambe ndenge nini atambwisaki bomoi na ye soki otambolaki malamu oza na couronne de gloire na yo ezozela yo soki osalaki misala malamu eza na couronne de gloire na yo eza réservé mpo na yo soki mpo osalaki mabe misala na yo mabe mpe ekolanda yo parce que ezoyebisa biso misala na biso malamu yango nde ekolanda biso na yango wana fo totambola na kobanga nzambe en fait que tolata couronne oyo eza réservé oyo yesu abombeli biso soki mpo totambola mabe ndeko na ngai bongisi etamboli na oyebaki yesu azozonga kala te yesu azwaka kozwa mwasi na ye ya libala aya kokuta biso tozala prêtre parce que mpo tokende kosepela na ye elongo tokende kovanda na ye elongo na esika oyo akendeki kobongisa mpona biso parce que alobaki akei akozonga akoya kozwa biso basi na ye ya libala mpo tokende kosepela na ye elongo na yango wana toza bapassager na se na moi oyo ngai na ndeko na nga tokoleka toza na biso bapassager nyonso tozoluka lelo ndeko na nga tokotika na biso yango tobongisa nde éternité na biso tobongisa nde esika oyo tokopase vie na biso ya libela eza na likolo toza na biso bapassager toza na biso baleki nzela donc yango wana tobongisa etamboli na biso totika koatriste molimo santu tobondelaka mingi nzambe asala biso vraiment ngolu tokima masumu tokima mabe tokangama na ye totosa ye totambola kobanga ye tosala kaka oyo elingi ye nzambe vraiment asala biso ngolu mpona yebi na makasi na biso moko tokokoka te me na lisungi ya molimo santu nzambe vraiment akoyeba na kosunga biso yango message nayaki na partage na biso bandeko na ngai yango wana soki jésus christ nazareth azongi te soki apesi sous souffle de vie wana tokutani à la prochaine bye.